Boyeba ke nyonso oyo ngai natekaka bokoki ko changer yango couleur mpo eza kabelu qualité number one. De vente en ligne partout okozala, partout okomande biloko après tokotindela yo, donc partout okozala. Nga sikoyo nalingi ba problème na bato te. Pourquoi? Po cliente akoloba ah non nalembi couleur oyo, nalingi na changer couleur. Soki eza sangita ou bien eza euh, mix rola, oko changer couleur te. Inde ezalaka noir, so omoni ekomi rouge, euh, blonde et tout et tout, soki batie teinture, so teinture ezo dépendre na mutu oyo atiaki teinture yango. Bozomona nyonso oyo nasali kaka mpona kosepelisa ba cliente na ngai. Déjà coupe so ba coiffe yango déjà bien, en principe oza so na eloko ya kosala te, eza kaka kotia et puis obimi. Kokanisa te mpo eza perruque omema yango na salon te, non. Malgré eza perruque, il faut komemaka yango de temps en temps na salon, ma chérie. Ye euh, nzambe te, ye boye te, ah ye vraiment vraiment il faut mokonzi ya kabelo. Donc namemeli bango mpenza sango ya bien, ba coupe oyo ekoderange bango te, ata balati ba manteau et tout et tout, yango namemeli bango nyonso. En tout cas sans nini, sans commenter, ngam natie ba teinture nyonso mpo na teinture nazalaka makasi. Kotia teinture eza très difficile, ezozwanga mpe temps, mais je préfère nga mona tia. Pourquoi? Mpo nayebi ke non, na utiliser teinture oyo, na utiliser teinture ya qualité, B de crème ya qualité, baproduit nyonso na kosala ezala qualité. Na bandeli Olga Kabel officiel 1, eza chaîne YouTube nanga. Le plus important, le plus important eza kobengaka na WhatsApp. WhatsApp partout na ozala na koyamba ye. Voilà, eza rien, eza coupe. Alors na Londres basala ba coupe oyo, mais na ba euh, naturel, na ba mèche naturelle. Donc cinquième point, comment okoki kogarder kabelo no, kobomba na ndako. Eza ba représentante partout, donc partout na Kin, Congo, na Congo, na Luanda, en tout cas ba représentante baza partout. Ntina se vraiment ntina se bakuleka te, babike no nyonso to eloba ta olekaka. Avant nasala likambo, nabukaka mabolongo na se et puis nasengaka Nzambe aguide nga. Donc nakenda kosala vraiment cours ya une semaine ya kabel, comment okoki koteste kabel. Eza cours mama nafuta mpenza mbongo boye, une semaine. Ce qui est important d'abord na kabelo eza na koyeba koentretenir yango très bien, c'est très important. En tout cas bocontinue kopesanga confiance, bozala jamais dessus. Côté prix, bino mo boyebi par rapport à qualité na ngai, prix en tout cas naza number one, number one. Et puis ce qui est bien encore, nayeli bino susu système ya garantie. Mais beauty bacouleur na mipesaka vraiment. Pourquoi? Mpo nga nalingaka vraiment couleur, surtout na motu. Naza na complexe te ke no, ah mundele otalanga, non non non, so otalinga, je m'en fous. Bato basali bacoupe oyo, papa azwanga bien même na motu na nga, bozomona bino moko. Franchement, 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 banégativité nalinga yango déjà te. Et puis nabangaka mpenza te, nabangaka te. Donc bokozala bino ata 1000, 2000, 3000 personnes, naza vraiment moto moko abanga. Sikoyo boye tokomi na hiver, donc bacoupe vraiment tokolata yango. Pourquoi? Moni, tala boye, nalati veste na nga, nalati veste, moni ke naza à l'aise mpo natie coupe. Vente en ligne eza kaka mpona Afrique te, mpona Europe te, mais eza mpona tous les cinq continents. Muito obrigado. Angola, última hora. Bravo, Tidio. Ingénieur Bravo, bravo. Tridon Bravo, Tridon Bravo Cosmalto. Toza na yawa. Olá, malta jovem. Seja bem-vindo mais uma vez ao vosso programa Angola Última Hora. Babina apresentatrice na bino mo fidèle Silène Baofeta, autrement appelée la fraîcheur de la presse quoi. Le tokutami vraiment na Golf Doge. Eh toza a pembeni ya mama mokonzi ya Kabelo. Toza na mama Olga mokonzi ya Kabelo. Aye pona expliquer biso comment azotekela kabelo na ye, comment ba vente ezolekela, ndenge nini azosombela, ndenge nini azosalela ba vente quoi. Eh, eza première fois te, eza deuxième fois na ye toyamba ye na kati ya site na biso yango la Ultima Hora na présenter bino mama Olga mokonzi ya Kabelo. Bonne noite mama Olga. Bonne noite. Bonne santé. Ça va. Par la grâce de Dieu, ça va. Bonne noite papa. Bonne noite Maïda. Bonne noite. Oh Mr. Lola Sai Sai. Na mikolo babenga ngai mokitani ya mama Olga, donc soki omoni mama Olga omoni nga. Eh, nde babenga moko moko ya mama Olga, eh, donc Lion d'Angola. Mikolo babenga Lion Kabelo po talaka moto aza pembeni na mer, fa koma kaka Kabelo quoi. Donc mokonzi ya Kabelo nga sikoyo bureau na ye mpe Lion Kabelo. Ok, c'est gentil vraiment. Maman Olga, sango nini omemeli biso bana Luanda, bana Angola Ultima Hora partout dans le monde, babi en Europe, Afrique, omemeli biso sango nini mpona masolo ya Kabelo? Namemeli bino sango ya bien, sango ya bien makasi. Eh, c'est vrai que yo tuni mpona bato Angola, mais nga plus mpona bato ya poto. Pourquoi? Mpo namemeli bango bacoupe moi toza na hiver, hein, nalobela plus eh, bato ya poto mpo nazozonga déjà. Donc euh, vu que nazozonga, donc naoteka plus na Europe. Donc namemeli bango mpenza sango ya bien, bacoupe oyo ekodéranger bango te ata balati bamanteau et tout et tout. Yango namemeli bango. Ah, c'est bon, ingénieur tout le bravo, et ça la plaisir makasi so vraiment ozwi vraiment bacoupe oyo ozwi yango mpenza moko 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 moko. Ebo mpona opération vente na yo par rapport à marchandise, ndenge osalelaka, osombaka belo na Inde, oye nango Angola, nsima oki nango lisusu poto, elekela ndenge na marchandise po toyoka a kutu sango nango ezokende nanu keno asanga yango vraiment ekende pitopale quoi, comme ezosimba lokola ezosimba te, oka basieta ndeti kaka batika. Ba vente normalement ezokende très bien. Nazosala pour l'instant, nazosala vente en ligne. Donc vente en ligne, partout ozala, partout ocommande biloko, après totindela yo. Donc partout ozala, vente en ligne eza kaka mpona Afrique te, mpona Europe te, mais eza mpona tous les cinq continents. Ozosala vente na en vente en ligne, osala tous les cinq continents, mais précisément oteka yango na Belgique. Ntango ozoteka na Belgique, cela veut dire que yo moko oza na Belgique, non? Parce que moto aza peut-être awa na Luanda to na Kini, aa na mposa recevoir biloko ya Olga mokonzi ya Kabelo, asala nini? Naza na bareprésentante partout, donc partout na Kin, Congo, na Congo, na Luanda. En tout cas bareprésentante baza partout. Nde nauti koloba, le plus important, le plus important eza kobengaka na WhatsApp. WhatsApp, partout na kozala, na koyamba ye et puis na koexpliquer ye, na koyebisa ye place nini na kokende. Soki akokende, soki Luanda, na koyebisa ye keno kende boye, soki Congo, kende boye. Donc le plus important eza vraiment kocontacte nga. Ok, babi le plus important eza vraiment kocontacte ye moko Olga mokonzi ya Kabelo. Olga mokonzi ya Kabelo, le plus important eza vraiment kocontacte yo. Esala bien opesa numéro no epa batéléspectateur d'Angola Ultima Hora, baoyo bakotami na niveau États-Unis, Europe, babi a mpe biso mpe na Angola comme mpe na Kine quoi. Ma chérie, nalobi le plus important contacte nga. Pourquoi? Po eza na bato, eza na bato oyo déjà bayebisi ngaki eza na bato bazoteka kabelo na nkombo na nga. Ozomona kabelo eza ya Olga Kabelo te, mais akebimisa yango lokola kabelo ya Olga Kabelo. Donc pour l'instant comme bapirate yo. Tokoloba bongo. Donc vraiment il faut kocontacte nga na 00 32 466 18 24 63. Na bandeli plus 32 466 18 24 63. Contacte nga. So bozwi nga te, soki obengi nga ozwi nga te, tikelanga message, mpo bato bazoréclame no Olga yambaka telefone te. Instagram ezali, Instagram na nga eza Olga Kabelo. Olga Kabelo, osangisi yango vraiment Olga sans H, donc obandi bamona O et puis Kabelo avec C et pas avec K. Donc Olga Kabelo, osangisi yango wana nde Instagram na nga. Page Facebook na nga eza Olga Beauty Bacouleur, hein? Olga Beauty Bacouleur eza page Facebook na nga. Facebook na nga eza Olga Kabelo. Hein? Olga Kabelu. Et puis, snap na nga eza Olga Mokonzi ya Kabelu. Ok, merci vraiment mpona yo, Olga Kabelo. Babi bien parlé mpona bato tu bazolanda biso na moment oyo. Olga Kabelo, Olga Mokonzi ya Kabelo na Lwanda, a toza na banzamba Kabelo, toza na bamokonzi, bamokonzi ya Kabelo kutu na parlons plus, baleki tellement trop. Parce que Olga Kabelo, okutaki nani, okutaki nani na marché ya Kabelo oyo omonaki: "Non, nga faut naya comme mokonzi ya Kabelo"? Donc nga nakoya te lokola nzambe Kabelo, nakoya te lokola intel ya Kabelo, faut naya lokola mokonzi to queen ya Kabelo te, mais mokonzi ya Kabelo. Te, wana sikoyo question bongo faut sikoyo opposant. Peut-être un jour Nzambe so asali yo grâce ya kokutana na bato oyo bapesanga mokonzi ya Kabelo, peut-être bango bakopesa yo réponse pourquoi bapesanga mokonzi ya Kabelo. Omoni, bakombo mosusu yaya tomipesaka biso moko, mais eza na bakombo mosusu bapesa yango kopesa. Donc bato yango, avant bapesa oyo, batalaki déjà, bamoni ke non te, ye non mokonzi ye, Nzambe te, ye boye te. Ah, ye vraiment, vraiment il faut mokonzi ya Kabelo. Et puis bayebi pourquoi batia mokonzi ya Kabelo. En tout cas, bato baza na bango ebele. Oyebi yaya, nga na naza bongo, naza très positif. Ntango nasala likambo, avant nasala likambo, nazala vraiment très très positive. Okoya koyebisa nga ke non, ah non, osimba te. Non, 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 ngai banégativité nalinga yango déjà te. Et puis nabangaka mpenza te, nabangaka te. Donc bokozala bino ata 1000, 2000, 3000 personnes, naza vraiment moto moko abanga te. À part ça, naza na expérience makasi na commerce, ozomona. Donc so oza na expérience, oyebi déjà ke non, soki nabandi koteka mai, il faut nasala boye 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 mpo mai esimba. Série ya boutique, papa Lion témoin, papa Lion akocontredire nga te. Bato mosusu mpe, Carlos, Carlos mpe azalaka et tout et tout. À l'époque, crise ebandaka déjà na Lwanda. Bato nyonso: "Non, Olga, ozofongola boutique na moment mabe", et tout et tout. Nayebisa bango: "Non, non, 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 non." Lokola naza convaincu, lokola naza déterminé ya kosala, ya kofongola boutique, nakofongola yango malgré bacrise. Nga ekosimba, esimbaka. Donc nazalaka vraiment, vraiment très positif. Et puis eloko eza important, je pense, c'est sa détermination. Donc vraiment, nga ntango nasalaka makambo na nga, nazalaka vraiment déterminé et je pense que c'est très important na vie ya moto. Eza mpe conseil nazopesa baninga, baninga basi: soki olingi osala likambo, kolinga te olanda kaka sila boye, hein? Oh non, papa nde ozosala boye, tika nalanda ye. Ah, noko, noko emeti azosala boye, tika nalanda ye. Mama leka azosala boye, tika nalanda ye. Non, il faut ozala convaincu d'abord. Idée, il faut uta nano awa na mutu. Non, kolanda mutu, yaya, eza mabe te. Okoki kolanda no mpe makambo mike mike, mais idée ke mutu asali boye, yo mpe faut osala kaka. Et puis ntango oyo osala yango, ozolinga okunda mutu oyo olandi mpo oleka mutu wana. Nzambe sikoyo bongo alingaka te. Nga so naza bongo te. Nga omoni, so mutu par exemple asali, azoprésente mai, na te, ye azoprésente boye, lokola yake nango na droite, nga azokende na ndenge ya gauche, nakolanda yo te. Pourquoi? Nayebi te pourquoi ozosala bongo, ozo comprendre. Donc nga sikoyo nazalaka bongo, nalandaka te. Déjà nasenga, avant nasala likambo, nabukaka mabolongo na se et puis nasengaka Nzambe aguide nga. Et soki nazwi kaka conviction ya kosala likambo, ata boye 1000 personnes, 100 000 personnes, so nalobi na kosala, nasala vraiment. Ok, merci Olga Kabelo. Ntango tokɔtaki, tomonaki ozosokola bakabelo, ozotia bateinture na kabelo. Okoexplike biso baproblème nini okutamaka nango na kati ya vente na yo, comme déjà ozwa retour ou pas? Déjà, problème eza na nde outi okuta ngai nasala bateinture, c'est vrai. Et même la fois passée, je pense ezalaki mpe na émission ya Choucha Lumière d'Angola que je sali depuis Kin. Donc nalobaki ke non, naoteka lisusu ba bakabelo ya couleur te. Pourquoi? Po kabelo ya couleur, omoni, kabelo normalement couleur d'origine ezalaka noir ou bien couleur naturelle. Baoyo nyonso nde toza boye po eza suki, suki ya moto. Donc suki na bango baindien ezalaka normalement noir. Tokenda ndenge Inde, ezalaka noir. So omoni komi rouge, blonde et tout et tout, elasiki batie teinture. So teinture ezodépendre na motu oyo atiaki teinture yango, atielaki yango ndenge nini, baproduit nini autilisaki après teinture. Soki autilize baproduit mabe, osalaka kabelo bakokóma makasi. Moto akokanisa nini? Ke ozoteka kabelo ya faux, mais eza kabelo ya faux te. Eza lokola yo yaya, suki na basuki na biso moko, soki ozo entretenir yango bien te, eobeba. Surtout soki oza moto ya bateinture. Nga lokola nga natiaka mingi teinture, so nazo entretenir suki na nga, kabelo te, mais suki na nga moko vraiment, so nazo entretenir yango bien te, okweya. Bakokangama kangama na kabelo séparé, mpo kabelo eza suki, eza kombo, eza na portugais. Kabelo elakisaka suki. Ntango ezolakisa suki, elakisi nini? Elakisi ke il faut koentretenir yango. Raison pour laquelle boye kokuta nga naosala teinture, eza mpona bacliente na nga. Vraiment, bacliente na nga, 5 clientes, donc na otanga bakombo te mpona temps. Basengaki nga nasalela bango bakabelo ya couleur. Vu que nalobaki na oteka lisusu kabelo ya couleur te, mais bango bayebisaki nga: "Olga, s'il te plaît, tiela biso bateinture." Donc nazotia teinture selon commande ya moto et je préfère mieux nga moko natia. Kotia teinture eza très difficile, ezozwanga mpe temps, mais je préfère nga moko natia. Pourquoi? Mpo nayebi ke non, na utiliser teinture oyo, na utiliser teinture ya qualité, BD crème ya qualité, baproduit nyonso na kosala ezala qualité. Mais siko place eutaka, nayebi te est ce que batiaka baproduit ya qualité ou pas, là je sais pas. Donc c'est un peu ça. Eza demande ya bacliente esali ke na tente bakabelu na ndenge bozomona na mesa boye. Tosali bacoupe ya bacouleur, c'est juste mpona bacliente badéclare quoi. Bayebisi nga ke non, Olga, yo moko déjà omibenga Olga Beauty bacouleur. Déjà nga normalement Olga Beauty bacouleur. Pourquoi? Po oui, mpona de Olga Beauty bacouleur. Omoni, Olga mokonzi akabe bapesaka nga kopesa, mais Beauty bacouleur na mipesaka vraiment. Pourquoi? Mpo nga nalingaka vraiment couleur, surtout na motu. Naza na complexe te ke no, ah, mundele otalanga. Non, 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 so otalinga, je m'en fous. Donc natiaka vraiment bacouleur nyonso oyo existaka na kabelu, natiaka yango. Alors c'est par là namonaki ke no, namitia nanga Olga Beauty bacouleur, comprendre. Mais ntango nayeki, ntango nalobaki ke no, nazwa arrêté koteka bacouleur, bacliente nanga balingaki te, balingi kutu te ti sikoyo. Donc eza eloko naosala kaka mpona sepelisa bango, mais vraiment je préfère mieux nateka noir et motu ye moko akende kotia teinture. Pourquoi? Po ye so, par exemple, asombi perruque ya noir, par exemple, so amemi na salon, akoyebisa coiffeur na ye ou bien coiffeuse na ye ke non, teinture nanga sala bobe, tielanga teinture ya L'Oréal ou bien bamarque mosusu, tielanga teinture ya qualité po ekabeli nanga eperdre qualité te. C'est un peu ça. So tocomprendre bien, retour nozwa mingimingi kaka na place ya teinture? Justement, exactement. Siko bateinture nini yo outiliza to baproduit nini yo outiliza na kabelo na? Donc c'est mieux là, vraiment, en tout cas, c'est mieux qu'on utilise le quoi. Nous utiliser à partir d'Europe, nous utiliser bah, produit c'est L'Oréal. Nous utiliser bah, pesa comme conseil mpe baclient na yo, bacliente, comment bakoki kopréparer kabelo na bango, comment bakoki koutiliser mpo lobi problème eya te, retour eya te, comment bakoki koprotéger yango na baproduit nini bakoki koutiliser? Ce qui est important d'abord na kabelo, eza na koyeba koentretenir yango très bien. C'est très important. Kabelo, soki oyebi koentretenir yango te, yebaka esuka nango oya koloba ke no, Olga akosaki, Olga atekaka banini na mabe. Pourquoi? Mpo ozokoka koentretenir yango te, surtout oyo ya milai. S'il te plaît, na bolingo ya Nzambe, bandeko na nga, ndenge nabengaka bino, boyebi nabengaka bino bacliente na nga te, nabengaka bino bandeko na nga. Il faut vraiment koyeba koentretenir kabelo na yo. Kabelo eza eloko kokanisa te mpo eza perruque, omema yango na salon te. Non, malgré eza perruque, il faut komemaka yango de temps en temps na salon, ma chérie, hein? Même 2 mois après, 3 mois après, c'est très important basala quand même brushing comme il faut. Mpo na ndako tosalaka, mais na ndako tosala babini moko boya vite fait. Soki olingi basala comme il faut, lokola biso déjà na Belgique toza na JC Coiffure, la main magique, ozoka bien, la main magique. Donc ye so asimbi perruque na yo, donc so ebongi te, la faut luka famille. Toza so na Sophia Betty na la main d'or, la main d'or, blague à part, sans commentaire, vraiment Sophia Betty na côté perruque, ye arataka te. Donc so asimbi perruque, asimbi mpenza. Ozomona so bato ya bongo, so par exemple oluki bango, kabila obeba te. Ata osali na kabila 5 à 10 ans, de temps en temps, chaque 3 mois okeluka JC, chaque 3 mois okeluka Sofia, chaque 3 mois okeluka Simon Moïse kuna na Matonge. Donc kabelu na yo ekobeba te 5 à 10 ans, ti mokolo kolemba, omona: "Ah non, natikala kabo bien, nabwaka." Obwaki. Donc koentretenir nde nautaki koloba. Deuxième point oyo eza très important, koyeba kosala babrushing na yo très bien. Troisième point oyo eza très très important, koyeba faut tala produit nini ozoutiliser na moment oyo olingi osokola kabele na yo. C'est très important. Baproduit oyo tosalelaka, bashampoo, baBD crème, il faut koyeba est ce que eza ya bien ou pas. Quatrième point oyo eza très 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 capital, trop même, eza bateinture. Vu que biso na po tolingaka mingi bateinture, bato ya poto, franchement, tolingaka vraiment bateinture. Alors lokola tolingi bateinture, eza mabe te, teinture eza bien, nga moko mpe nalingaka yango, bacouleur. Mais teinture, il faut oyeba teinture nini yango okosomba. Nazoba te il faut osombaka bamarque. Lokola nga asalaka plus marque oyo ya L'Oréal. Vraiment, mpo na nga, namona yango très bien, eza qualité ya bien. Luka osomba teinture ya bien. Ndima odépenser un peu plus mpo perruque na yo ewumela ke olingi peut-être olingi dépense, omoni kende osi nasombi perruque na bana so osala kosomba so babiloko te. Ndeko na nga, luka odépenser un peu plus mpo eloko na yo mpe ewumela. Très important, cinquième point, ndenge ya kobombela yango. Nyonso wana eza na kati ya kabelo. Donc kabelo, so tobandi bapoint, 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 mama, tokolala awa. Donc cinquième point, comment okoki kogarder kabelo, no kobomba na ndako. La plupart ya bato, soki alongoli kabelo, aye na ndako, tina monango pa cliente nanga moko, tozokota ne boye, azwi kabelo, balusi yango soko boye. Kabelo balisaka yango bongo te. Kabelo, tika ezwa mopepe, ezwa mopepe. Ozomona justement lokola bacoupe, bacoupe boye, c'est très très important. Bino bozomona lokola coupe oyo boye. Pesa na exemple moko, olongoli na motu, comment okoki kobatela yango? Voilà, nazolonga oyo mpo oyo modèle taka nde bafandisi yango, botala bino moko. Donc olongoli boye, cliente wana asalaki boye, alongoli boye na motu, alongoli boye, ale azwi, abalusi yango boye. Trop même, abalusi boye. Mama, loba nano, même kabele na yo moko ke suki na yo moko ya motu, ozwaka kitamba oyo eza lokola kitambala. Donc suki na yo, banda otia na yo kitambala, eleka mopepe te, eloko te, evanda nango kaka bongo. Mama, suki wana, est ce que ça vraiment vitamine ya bien? Kabelo, c'est la même chose. Il faut kotika kabelo erespirer, ezwa mopepe. Eza kabelo, eza suki oyo, eza suki ya suki, eza te ke oyo bakisaki, basangisaki, non. Kogarder lokola coupe, vraiment conseil gratuit: boluka ata kosomba ata bamitu oyo ya boye, ata oyo boye, peut-être c'est un peu cher, bosombi ata oyo ya baplastique. Nalobaki yango déjà pa ya Karine Mokonzi, jour nasalaki direct pa ya Karine Mokonzi, nalobaki ke moto nyonso akosomba nga perruque avant le 31 décembre, nakopesa cadeau ya motu mais ya plastique. Avant ezalaki d'abord opesa bahuile, baproduit et tout et tout. Baproduit na bahuile esilaki et pour l'instant nazopesa bamitu mpo c'est très important, surtout mpona bacoupe, eza très important. Sikoyo boye tokomi na hiver, donc bacoupe vraiment tokolata yango. Pourquoi? Moni, tala boye, nalati veste na nga, nalati veste, moni ke naza à l'aise mpo natie coupe, naza vraiment très à l'aise, hein? Donc manteau, c'est pareil. So par exemple otie manteau likolo, otie kabela molai na kabela yango oyo obima mpenza comme il faut te. Mais so otie coupe na yo, neti nabetelaki sete sur bob wig oyo tobengaka coupe carré pa Karine, nabetelaki yango vraiment sete na direct nasala epa na ye. Pourquoi? Mpo bob wig, donc oza na besoin osala eloko te, olekisi kaka misapi. Bacoupe mpe c'est pareil. Déjà coupe, so bacoiffe yango déjà bien, en principe oza so na eloko osala te, eza kaka kotia et puis obimi. Ok, c'est bon. Kasi balandi yango, la ultima bauti kosepela ya trop, précisément mama Rose, hein, na kati ya Belgique, mama ya Olga Kabelo, auti osepela makasi. Ok, c'est bon. Kasi merci balandi yango, la ultima wa bino mo bauti koyoka Olga Kabelo ndeni napesi komo koki kogarder kabelo na yo. Auti koexpliquer ye autiliser baproduit na ye comme lauréat pour garder kabelo na ye mpo ebeba te quoi. Olga, comment tokoki koyeba kabelo ya faux? Po ana Lwanda kabelo ya faux eza trop. Omoto mosu omona mokonzi ya kabelo, queen ya kabelo, reine ya kabelo, banzamba kabelo, mais oyoka mpenza te nasomba kabelo mpa mokonzi ya kabelo moko boye, mais kabelo yango eza faux. Comment soki osomba kabelo okoyebaka non, kabelo nasombi eza faux, kabelo nasombi eza original? Mama, omoni bato bakutana baproblème wana, ngai nazokondane bango te. Pourquoi? Po kabelo eza, nautaki koloba bango mpe la fois passé pa ya Carlos, na émission ya Carlos, nalobaki ke kabelo eza très compliqué, eza marché moko très très compliqué, trop même, franchement. Donc eza vraiment compliqué na sens ke okokokende nde balobaka nyonso te brillard eza or, hein? Kabelo mpe c'est pareil. Kabelo, ntango ozomona yango boye, omona kaka eza kabelo, okocomprendre, omonaka eza kabelo. Bato wana eza faute na bango te. Asimbika kabelo boye, amoniki a eza nango kabelo. Nde sikoyo nga na part na nga, en tout cas je me suis dit, vu que ngai moko mpe nazwaka problème na 2014 ya bakabelo yango mpe kaka, en tout cas nazwaka baproblème, mama, baretour. Alors na Angola to na Belgique? 2014 na Belgique. Na 2017 nayaki kozongela so, nazongi marché ya kabelo na 2017. Et na 2017, je me suis dit non, vu que déjà nazwaki baproblème, eza moi expérience te, na expérience te nazwa. Donc je me suis dit non, c'est mieux nasala cours. Donc nakenda kosala vraiment cours ya une semaine ya kabelo, comment okoki kotester kabelo. Eza cours, mama. Nafuta mpenza mbongo boye une semaine, cours ya ntongo pokwa, bazolakisa nga ndenge nini nakoyeba ke kabelo eza faux ou bien eza bien, ndenge nini nakosala mpo kabelo soki efinani finani, ekangami kangami, ndenge nakosala mpo nazongisa. Donc nayebi kotraiter kabelo comme pas possible, franchement. Ezala faux, ezala original. Te, déjà ya faux, soki déjà naza na cliente moko ayelanga kabelu, asomaka kaka na bainternet oyo. Ah, Olga, meka kobongisa na bongisa, esimba te. Déjà le plus facile oyo nakoloba, bamakambo mosusu naloba eza te mpo eza vraiment trop professionnel, mais le plus facile déjà koloba eza déjà korepasser kabelu. Kabelu so orepasser yango, so omoni ke esimbi te, bana déjà kokota doute. Repasser, korepasser mpana moto makasi. Et puis nini mosusu eza? Mais Olga, pardon na kati yo te, toza toujours na kati ya question na biso: comment koki koyeba vrai kabelu ou faux? Sangita kuta aza kabelu te, baorepasser bosiko kabelu so barepasser, ezala ya faux ezondima, ya faux ezondima, bosiko original. Ma chérie, sangita eza faux te, hein? Sangita eza sangita, eza faux te. Eza mpe oui, mais eza sangita ti, eza sangita, mais eza kabelo te. Eza lokola banaturel, banaturel mosusu ya bien wana oyo repasser no mpe, mais eza kabelo te. Kabelu différence sikoyo ekomaka ntango totiaka so bateinture. Moi lokola bacoupe oyo, bacoupe oyo normalement basalaka yango avec batara, lokola biso kuna na Belgique batara eza bino kobenga ngo roller. Basala normalement oyo ya nsima, basala avec miss roller. So différence eza wapi? Différence ozala soki osali yango avec miss roller, po bateki mosusu bazokotisa miss roller. Nga soki nalingi baproblème na bato te. Pourquoi? Po client akoloba: "Ah non, nalembi couleur oyo, nalingi na changer couleur." Soki eza sangita ou bien eza miss roller, okochange couleur te. On est d'accord? Oza d'accord nanga? Okochange couleur te, mais soki eza kabelo, ekochange. Donc nga na préféré, mpo normalement awa na nsima so otie, so otie nini, miss roller, evandaka so kitoko makasi, ça c'est vrai, mais eza kabelo te. Nga en tout cas na part na préféré natia mpe kabelo na kabelo makasi, mais eza kabelo. Bato basali baperruque oyo, mama, baza baza nazoyeba kombo ya kobengela bango te. Baza bayebi suki, baza baprofessionnel te. Nga asala baperruque te, nasalisaka kaka bato basali bacoupe oyo. Papa azwanga bien même na motu na nga, bozomona bino moko. Franchement, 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 yaya, oza mwasi, hein? Oza mwasi, je suis sûr ke ocontredire nga te, surtout ke ozomona yango sur place. Bo excuse nga, nalakisa ta oyo. Tala oyo, papa, ata yo mo vraiment, tala coupe boye, tala coupe boye, nyonso eza kabelo na kabelo. Donc azwi normalement alingi asala nde edingwe, mais eza na nkombo te. Donc azwi amatisi et tout et tout. Donc eza kaka coupe quoi, eza rien. Voilà, eza rien, eza coupe. Alors na Londres basala bacoupe oyo, mais na ba naturel, ya na bamèche naturel, mais nga nasali yango avec nini, kabelo. Déjà teinture oyo nga natiaki yango na teinte boye. Kabelo ezalaki nyonso, bakabelo nyonso eza na mesa oyo ezalaki noir. Natie liboso bateinture ngai moko, nyonso nyonso. En tout cas, sans nini, sans commentaire, ngai natie bateinture nyonso. Mpo na teinture nazalaka makasi, nayebi kosala perruque comme il faut te, mais na teinture naza vraiment number one. Na teinte yango boye, e bango basali perruque tasi nde babimisi coupe yango. Baza vraiment, franchement, bayebi mosala, blague à part. Botala oyo boye, oyo eza couleur naturelle, eza plus mpona bato oyo balingaka bango makambo banoir makasi te. Lokola ngai nde natie boye, bato mosusu balingaka bongo te, ezala noir. Donc bino sikoyo couleur naturelle na bino yango oyo. Botala ndenge basaleli coupe. Franchement, bato basali, en tout cas vraiment bayebi mosala. Nzambe akanisela bango place baza, vraiment bayebi mosala makasi ya makasi. Botala ta oyo bino moko, Edingwe, botala bino moko, nyonso kabelo na kabelo. Donc soki olobi ke non, nalingi na change na awa, nakomisa yango rouge, ochange, il y a pas de problème. Kohésite kutu te, obenga susu: "Olga, est ce nakoki kochange couleur?" Baquestion bongo na boyi. Pourquoi? Po Boyeba ke nionso oyo nga natekaka bokoki ko changer yango couleur po eza kabelu qualite number one, eza melange ya kabelu te mais eza kabelu ya kabelu, donc suki suki ya suki. Bino moko bomonaki nga awa ya 2 semaines passées, nawutaki Inde, hein, tiaki mpe nasalaki ba direct, bato nyonso bamonaki. Donc eza likambo ya tembe te. Normalement eza mbala liboso te nasala ba voyage, mais na nga moko vraiment, franchement, nalingaka te place nasalaka mosala na nga nakokoma kosala bavideo et tout, mpo eza privé. Mais problème eza na yaya baafricain, surtout biso bato ya mangala, tozalaka bato ya tembe, tolingaka tomona. Nde conseiller na nga Tosha Plus, que je salue, Tosha Plus, place oza, Nzambe akanisela yo. Tosha Plus ayebisi nga: "Non mare, kende esala ata ata baseconde, mais bwaka video." Et Nzambe akanisela Tosha Plus, vraiment video wana esungaki. Et pourtant c'était pas la première fois, eza mbala liboso te, eza vie na ngai, eza bavoyage, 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 mais napostaka te, natiaka te. De temps en temps natiaka, surtout so naye Luanda, natiaka "Já estou em Luanda", natiaka "Já estou em Luanda" mpo baclient na nga, bacliente na ngai ya Luanda bayebake nakomi, mpo natekaka na Ngola. Siko bato bazobimisa yango comme si nayaka kosomba biloko awa mpo naketeka na Belgique, mais c'est pas ça, mpo naza zoba te. Si ezalaki ke nazoya kosomba biloko, ondimiki na kotia mpena bafoto ke "Já em Luanda", nakoya na ndenge akobombana ti mpo moto amona nga te, mpo naza zoba te. Mais pourtant natiaka bongo mpo bacliente na nga nyonso bayebake: "Ah, Olga Kabelo aza déjà na Luanda." Ezaka Olga Kabelo te, natekaka parfum. Yo moko nasi ozosa parfum mpenza, blague à part, parfum, natekaka parfum. Donc baclient manga nakanga boutique parfumerie nanga nakanga, mais baclient nanga nyonso bayebi ke soki nalobi kaka, so nakomi kaka "Já em Luanda", bayebi ke parfum ye. Ocomprendre? Donc eza marketing, eza bafoto nga napostaka na bafacebook ou bien na bainstagram et tout et tout, ezalaka par plaisir te, eza par plaisir te, ezalaka mpo na pub, mpo na marketing ya biloko natekaka. Mpo so na poste te, bokoyeba te. Et puis naza na combien de clients na Luanda? Ok, il faut na bakobenga motu moko moko moko. Par contre so na poste na Facebook, Facebook déjà esalaka mosala nango mpo bato bayeba kobenga et puis bayeba kozwa bacommande na bango. Tala lokola oyo, ata yo mo vraiment, mama, tala coupe. Ya solo, hein? Tala coupe. Donc bacoupe nyonso, bandeko na ngai, hiver yango oyo, hiver vraiment, eh, bato ya bana Belgique, bana France, bandeko na ngai ya Irlande, Londres, pardon, pardon, edenga na oyo, bandeko na ngai ya Londres, États-Unis, eh, États-Unis mikolo bino suka, nazolela bino fort, eh, France kutu koloba te, bandeko na ngai nyonso, Hollande mpe mikolo balamuki, bolamuka su bien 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 bien. Taka nga moko, ik ben Nederland, ja, jullie moeten kopen, kopen, kopen. Donc bozomona nyonso oyo nasali kaka mpona kosepelisa bacliente na ngai. Kaka mpona hiver ya Belgique? Te, kaka mpona Belgique te, mpona Europe, Europe mobimba. Siko mpona moto aza na Ngola sikoyo, aza na mposa asomba kabelo sikoyo, biso a ezalaka hiver te, ezala nini te, biso tolataka kabelo quelque soit milai to mikuse na tanto. Te, déjà mpo tolataka nyonso, omoni déjà comme ya milai, nazoteka milai, kutu mikolo akomoteka mpe ya tiawa eza, mais eza na baplace nango oyo tokolatela yango. Omoni kabelo, ma chérie, kabelu etalaka nano elamba olati yango. Na concert, mwasi, mwasi oyo amilingaka solosolo, vraiment okozalaka na kabelu na perruque moko te, eza impossible même. Pourquoi? Po déjà tani nalati boye, nayebi ah te, nde nakende yango boye, il faut na motu fo nakende yango boye, ozo comprendre? Donc mokolo mosusu mpe so nalati nini mosusu, otie pete yo so fotala so ndenge. Donc okoloba te ke no, nga kaka oyo yango, c'est bon, c'est bon, non. Soki mpe ezalaki bongo, peut-être osoteka so bakabelo te lelo. Ozomona, mpo moto nyonso akoloba ke no, aza déjà na bakabelo, bamodele nyonso aza nango déjà. Donc eza kaka mpona bana Belgique te, nazoba plus Belgique mpo nga moko nafandaka na Belgique, mais eza mpona Europe mobimba, États-Unis. En tout cas bocontinue kopesanga confiance, bozala jamais dessus. Côté prix, bino mo boyebi par rapport à qualité na ngai, prix en tout cas naza number one, number one. Et puis ce qui est bien encore, nayeli bino susu système ya garantie. Donc naza moto ya liboso, moto ya liboso, je dis, hein, moto ya liboso ateka kabelo avec garantie, c'est moi. Bato nyonso garantie ya combien de 2 ans plus. Opesi garantie ya 2 ans, soki kabelo omoni keno esimbi nango te, aya zongisa. Baappareil bapesaka 2 ans, oyebi te, so osombi appareil. Donc naza moto ya liboso na bandi makambo ya garantie ya bakabelo. Nga Olga, et puis naza su moto ya liboso oyo nabandi ntango nazoba moto ya liboso elakisi monde mobimba na moto ya liboso oyo ke azotekaka kabelo mpe apesaka baexplication. Naza na chaîne YouTube na nga, Olga Officiel, Olga Kabelo Officiel 1. Nabandeli Olga Kabelo Officiel 1, eza chaîne YouTube na nga. Kuna nazoloba makambo bakabelo, mama, nazoexpliquer comment boye osalela kabelo. Mais bateki nyonso basala yango te. Bango problème na bango, bateki, c'est fini. Yo moto oyeba soki otiango bien ou pas. C'est bon, Olga Kabelo, Olga Mokonza Kabelo, vraiment c'est le plaisir à trop pas balandi yango la ultima hora. Eh, pas na biso tout quoi. Babi Olga Kabelo, Olga Kabelo asika na Kabelo kaka te. Ozwi ingénieur tout soki ozwa Olga tina seti. Eza tina se vraiment. Tina se bakuleka te babi ke non nyonso to eloba ta. Eh, Olga Kabelo. Ah. Soki opesa soki mwa moke ataka mwa elo mu ya moke kaka po tofinir vraiment, po tokomi jusqu'à la fin ya notre émission, hein. Merci beaucoup. D'abord soki nasali yango te, donc wana mpenza ko nayebi te. D'abord nazo remercier mobali na ngai mpona confiance, mpona amour oyo apesaka ngai. Vraiment, place oza, papa, merci. Tala, ces derniers temps na bouger trop, mais papa azopesanga toujours confiance. Ayebi ke Olga soki esika eza mpona mosala. Bana na ngai, vraiment merci mpona patience. Na na bana 4, mai mai miso te tambola na miso. Donc bato mosusu bakanisaka ke non, na voyageaka par plaisir, nazotika bana par plaisir. Non, naza mama, naza motema oyo mama nyonso azalaka nango. Soki nazodéplacer kotika bana bapériode ya bafeti boye, mpo nazolukela bango lipa, choix eza te, il faut kaka nasala yango. Nakaboli, nalobi te le 25, oyebi ke bana ezalaka jour ya bana, mais ngai nasacrifier yango na ye mpo na mosala. En tout cas, bana na ngai, Nzambe abatela bino. Merci ma chérie. Naza bana 4, vraiment Nzambe abatela bino vraiment. Esika oyo toza awa boye epai ya Nixon Leya, vraiment Nixon Leya et Nono Leya Makopa, vraiment merci mpona accueil, merci. Donc te oyo nayaki nango, yango nazozonga nango. Vraiment merci beaucoup. Merci na Blandine, Blandine Makopa, bozo aider makasi. Sabine, place oza, merci. La Main d'Or Sophia, merci. Boza tellement ebele. Mama Rose, mama na ngai, merci mpona baprière. Ba Olga Kabelo, merci mpona yo, merci. Biso tobi à part Kabelo, tomoni ke non, obeti mpenza makasi, otelemi. Toyebi te soki kaka Belgique to eza mpenza ke non, ozala mpe na kati ya monde yango ya sape. Papa Wemba te. Eh, Papa Wemba. Papa Wemba de, bon, naza quand même congolaise et tout et tout. Vu que naza congolaise, oyebi ke kozala congolaise elakisi ke koyeba kitendi, koyeba elamba. Donc jamais koloba koza congolaise tant que oyebi kolata te. Vraiment eza mwa nini quoi. Naza 50 50, 50 congolaise, 50 angolaise. Mais bon, namipesa nanga mingi na epa bacongolaise, hein. Donc ngai nalingaka vraiment kolata, nalingaka beauté nyonso etali beauté. Yango moni page Facebook nanga eza Olga Beauty Bacouleur. So olandi nkombo, oyeba pourquoi natia Olga Beauty Bacouleur. Donc nalingaka vraiment nyonso etali beauté, nalingaka nyonso etali lamba, parfum kutu koloba te. Donc nalingaka vraiment kosaka na kutu te. Ok, merci Olga Kabelo. Tomoni papa Fani mopanzi na yo, toyeba ta papa. Papa, bonne noite. Ah, bonne noite, maman. Pourquoi se présenter? Oza nani? Tomoni mopanzi ya Olga Kabelo. Ngai vraiment nazali cadet na noka noka ba ya ba Olga, na cadet ya bamama ya bamama na bango, libota mama na bango. Toyaki voyage moko na kotala kaka mosala, mosala toyoka kaka ya Kabelo mokili mobimba. C'est pour la première fois oya mpe omona mosala ya Olga Kabelo? Bon, namonaka kaka, tosolaka kaka na baréseaux sociaux. Ok, tokoloba ke non, sentiment na yo to plaisir na yo komona lelo nièce na yo asali mosala oyo to ezomonisama na partout dans le monde entier, na YouTube, bapage Instagram, babi clientèle vraiment ya somo? Te, na senti vraiment, na senti bon plaisir na nga. Bon, nini, nazomona kaka azokóma ma sur le terrain na bamboka, parce ma na ba YouTube, na disons na baréseaux sociaux. Namonaki la fois passé na Inde, place masusa makambo oma ezalaka. Vraiment nasepelaki makasi. Alors namoni naopesa toujours baencouragement kaka na mosala, mosala kaka malamu, kaka Kabila continue toujours mokili mobimba, monde entier. Bacourage kaka, babonne chance, Nzambe azala na ye toujours. Mosala secret donc ya vie eza kaka mosala, rien que le travail. Nokopesi kombo te? Na kombo na ngai, kombo na ngai Aimé, Aimé, Aimé Mayilu. Nkombo na nga Aimé. Okay, merci noko Aimé Mayilu. Babi wana mpenza tozalaki ni noko ya Olga mokonzi ya Kabelo quoi. Ok, très chers internautes, babi tokomi jusqu'à la fin de notre émission. Babi, ouais, votre fidèle présentatrice Lène Baofeta quoi. Eh, babi lelo vraiment bimaki vraiment mpona osalaka mosala na ye ayamba lelo Olga mokonzi ya Kabelo quoi. Donc veut dire que non, esali vraiment plaisir à trop mpo bavieux na nga comme Rocky da Silva, na bosani yo te. Franchement, Rocky da Silva na Paris, na kati ya Paris, na bosani te. Tosote sikoyo, tokende na ngambo ya Belgique, namoni kuna Tosha Plus, eh, Tosha Plus. Nazongi lisusu mwa moke su na Paris, namoni Jemima Lwamba, Queen Love de Paris, babi na kati ya Sorbonne quoi. Esa vraiment plaisir à trop lisusu epo bavieux na ngai lisusu, naposa te, badiogo de moi, eh, badiogo na ngai moko na kati ya Luanda, esalaka nga grand force na obwaka bino, esalaka nga bien makasi comme Miguel, Miguel Enzo, babi nefa baponta quoi. Eh, numéro 9 debaga mauvais gauche, nabosani te Nelson Bokani, baleki Javino Lekeshu mokonzi. Nabosani lisusu te kobwaka kolo place oyo, eh, moto apesi biso espace oyo tozwa lelo Olga mokonzi ya Kabelo a na kati, Nixon Lela, eh, Nixon Lela, moto apesi biso espace oyo, vraiment napesi yo ba grand merci de la part d'Angola Ultima Hora, eh, ingénieur Trudo Bravo quoi. Pesi yo ba merci ya trop mpona temps oyo opesi biso oyo ozwa mpenza mokonzi oyo. Nabosani te opesa lisusu concert privé, babi de dedans ye mpenza moto obetane mpenza na ndenge akati quoi. Babi na moma oyo na ndenge akini kosala tournage ya santé, eh, Shusha Lumière d'Angola eya bon mosala, mosala kitoko. Ba joyeux Noël lisusu mpona mwana esu esika akotami, eh, tozala baimage ya kuna. Babi obandi journée na yo lelo ya tourne na yo de santé, obandi yango lelo, le 28 ya bravo, le 28 obandi yango vraiment lelo. Donc mosala malamu, Nzambe mpenza apambola, asunga, atika ata moke te na mosala na yo wana. Donc esimba quoi. Napesi so bambote epai yanga moko mwana esika akutami na ndako ya gérane quoi, esa bien. Lisusu mbote lisusu ya makasi epe bafrère na ngai lisusu na ndenge ya Congo, Abraham na Derek. Ok, je profite de souhaiter joyeux anniversaire à cuisse de poulet, eh, babi danseuse na biso moko, cuisse de poulet, joyeux anniversaire na yo. Esala so grande fille fo babi lelo mpenza vimba, dindisa lisusu cuisse na makasi ndenge oningisa lisusu mabele, ningisa yango su makasi. Esa vraiment plaisir à trop na bana Ngola, bana Kini, bana Poto, esa bango plaisir à trop. Nabosani te boss Julisma, mams Julisma resto, babi mpona olia kitoko quoi, eh, mpona olia kitoko mpenza na kati ya restaurant ya boss Julisme, eza mpenza bien makasi. Babi olie, osanti pongi, olali flat, hotel mpenza efandi na kati na biso, mais esa grand fort. Nabosani lisusu te sœur na nga moko asolaka no fort, Bijou Seleman, bonne guérison esika ozwa, esika ozali vraiment, eh, babi AMG esa masolo na yango. Bonne guérison sœur, esala plaisir à toi komona mpenza sene baofeta ndenge asouhaite obwa à tous les téléspectateurs d'Angola Ultima. Tokutani à la prochaine occasion. Babi mpona baotu baza na posa ya bacontact na biso, bolanda yango na road ape na se ya émission, bomona banimero na biso efandi wana. Baotu baza na posa ya publicité, marketing o promotion, fête ya libala, fête ya anniversaire, événement comme barêves, baévénement ebele eza na kati ya Luanda. Donc nakociter trop te. Angola Ultima Hora eza na baporte ya kofungwama mpona koyamba moko na moko quoi. Tokutana la prochaine émission. Ingénieur Todo Bravo, merci, ah.